Je vous love quand dengue na lobaka na pesi bonjour na ya na ngaba lobi ya ya perso commandant maturija zaka ye moko na kacha paria wa komi a komi le biso donc bisou à toi ya milos ya serge va bisou ici ka bozali ya ngore na kacha bato zo dela bango ba yaka maboko pulele ba lobi igwe ya bloa ba bisou à toi na dona ya na ngatongo ba bisou quand dengue na lobaka je te love. Balobi bisou dans ma nana Natacha Sifid, bisou à trop. Balobi Arida, c'est un bote na ba ona pesi ba mbote te ba bisou ka ba mama iba ma fifi bisika na sozali. Ba bisoué. Donc, bandeko. Biso lo le lo na memeli biso ka ya vie courante, na memeli bino oyo ka ileka ka na ba vie courante. Donc ané na lo ba na yamba ka ba pele wuta ka bisika na bisika. Dona yambi apeli ya ndeko na biso moko kana François waka congolaise awuti okota na situation moko nena lobaka ya passe kana ya mawa bandeko nanga donc moninga ya kaki komona ndeko na biso wana lobiti ndeko nanga na nina saba course comme un gros volume basala kana akura donc e bandi na la chekete ye comme adjoint interdit bunker donc moya pour ça là nini wana yate ako rompu ba condition te donc moninga asale na ye. Sœur la biso pa ndimi bien ba ke ba sali pe gros volume mokolo chèque a dui mokolo chèque a dui à 200 euros sœur la biso wana a dui à 500 euros ba ndeko ba le mosko a lobité na ko jongi sa vente avant même date à prélèvement na ko peso de jour ko tia na compte moninga pa ndimi lié et comme avant date à prélèvement mama moninga oyo asalaki sheke akomi obenga azwaka lisusu telefone te abenga komi okweya na bana o mama onepala soki amoni na nzela askive bisika bakutanaka lisusu te mamai mokolo sheke alalaka lisusu pongi ya bien te alobi nalalaka lisusu te fille ya catalogue donc ekoma na nga donc na estoma na pe moto matata te nakende nabundisa ye nabotola eloko na kati ya ndako na kokaka nanga makambo wana te. Si a insisté à écouter mon nigga la téléphone, mon nigga catalogue, mon nigga la salle au cosana, soit que nous confunda, que nous confunda, alors lui fille à catalogue et salle, nigga passe dans situation n'angé comme qui compliqué, n'anda qu'on gagne bana, kanga moko na mobile, tête à l'ambongo 500 euros et bille bille, donc n'angé bête à lui sur le terre, ben n'angé oui petit cani, donc l'histoire en voyant moi la bandeau. Donc si qu'on gagne à couper sa caca, n'a couper sa conseil. Na ba oyo na ba kui na situation te donc moninga asale lyo chike yo kindeki na sourire ti na matoyi o du biloko ano boli tu na monoko biloko se mbo biloko si la men nyongo e komisa ngo nyongo moninga ede o komisa ngo nyongo bilia tu e si la o kokoka ko futa nyongo te bandeko bonik mute mama bebo e biso ba congolaise. Wane komi moyibi penza makasi ya tongo ya midi ya poko wana ki ndoki. Moninga ko lala ba pongita komi ko bele ba estoma. Yo kuna pando se to ko lala no pongi net bebe ba renflement ko sana. Mwane ba renflement mpula bweko. E ko ningi sa krrrr. Donk mpule ko ningi sa wana renflement makasi. Fwe pongi ya ba bebe. Pando se kuna moninga estoma ko lala. Te yo kuna ba pongi. Pwene ki ndoki bwe. Hmm? O lobi sa moninga ndinga sika bweko anini. Moninga luko yi goliat ou li monta ma kaso kome dingwe chen méchant. Hein?
Boni ki jan fuka bwe, bino ba sumba na nganda. Moninga ede yo, oliko zongi se la monnaie de singe. Pwana ba ninga mosusu ndenge ba koyaka, ba benefise te soka ninga kiko ede yo. Bebi si makambo, o sumbe li penza mo beta, penza o ya solo wano chiki, o kimi. Hmm? O bebi si nganda. Boni ki note mama bebwe. Futa nyongwa ngana na douceur to ka ndengo kendo ko zwamba ko sourire tina mato ikende ko futa nyongwa ngana mama hein o banga makambo te moto yo defi mbongo ye beta dam na ye hein so ka lobe lo ma be ko zwa yo parce que yo zo defai o ko ki ma même pas te dieu te banana yo ba ko ki ko futa ngo o yi no goliat o yi mota makasi o komi e jingwes. Yo soko ze jingwez bate ope ba leki ope jingwez pe ba zali mama. Hmm? Boni ki mote mama be boye ko. Ka o ezwe leka mamo te na dwa na mona pe ka mosu se leka wa mi bale. Ka na ba karte ya konforama o nde konanga dwe langa bilo fa na karte ya konforama mbeto na amwara mwa ni bukane. Mwa na mobali wana nzima dwa akenda po ko ede ya pesi bilo kona ye ba dwi ba bimisi ba amwara na ba mbeto. Après un mois, Pessimbongo, deux mois, trois mois, au foot à Kali Soussouté. Mon colo kata, comme mon luka, comme mon kima, comme mon noko, tout ça, moi, bébé, soit congolais, pour kata, mon inga, lingala, tout ça, kanité. Et comme tu n'as pas famille, moto, n'a pas famille, la vie nous prend à foota. Hein? Même ma carte, il y a galéré la faillite, tout. Oui, pour moi, mon inga, vraiment, ma chérie, la moni sapouna, n'a pas foota en trois fois, n'a pas pesso, comme il y a la carte, deux langues, mon inga, deux langues, comme il y a eu deux versements, il faut couper ça. Ndambo. Au petit mois, on a motivé moto. Après deux heures, il faut plus regarder trois heures. Mais pendant ce temps, ça, on a ma boque au chicato, on a ma statue, on a mami qui est en gros. On a sourire et tiawa. Parce que mon colon, on a eu des femmes, on a eu une photo, on a eu une statue, on a eu une statue, on a eu une statue. Si on a eu une statue, on a eu une statue parce qu'il y a une statue. Au petit canard. Tout ce qu'on défend, évitez que tu aies une statue, photo, une statue, on a eu une statue, on a eu une statue. Mais on a eu une statue. Conscience n'a bisou ça là quoi? Hein? Oh, conseil n'a copé, ça n'a bateau batikali. Oh, y'a lingu ko ça la chèque, au motaï ko moné ça le langa chèque, et bien gros volume. Il y a carte à conforama but, rende konanga, bon signé que décharge. Monde la lingu ba preuve. Parce que n'denge ka ya mon noko, ben n'denge kwe lingu de kona bisou, ben a yébite. So ki la police va kubongi sango ndenge nini na yebite au moins na décharge mon inga tina ba kombona na ba signature andimi ko futa yo mbongo ton so ki likambo bi e akoki ko futa ti akomo sa mino to me ngo na la police a kukate na bino makambo ba fete ko yaka bo sala ton so ni lwa ngonga ngo ya ba gros volume na ba ba komi ko senga ba kat bo bo so tina nga na ko boya na nga kamba na mbo na boya na nga mindondo parce ko pesa ko yaka tswa ngo na bo pete na esengo tu après. Et comme il me pas de futa. Bon futa, il y a 2020. Bon futa, il y a un peu de temps. Il y a un peu parce que les colons ont un peu de temps. Et ça, bien été. Et ça, a bien été. Donc, ba bonjour, quand on a un peu de temps, on a fait un peu de bisous à trop caca. Ba lobi ma fifi ma mai bisou ya refait ba bisou ka bisika bozali. Donc, lui solo et le kapote ya bisou ba ndeko. Ete ya biso ete ya biso moninga soka sali siyo ya te cho baby sa ki mote mama be comme yo an interdit bon cœur moninga pe o baby sa e ma solo waniza ki ndoki mote mama be to changer donc fia catalogue le la bino je vous love ka bisi ka bozali bo benga nga na 06 13 39 66 27 ba o ba lingi ba bete langa ni solo donc ba bisou a trop s'abonner o na lo ba ka makambo ya Facebook te ya makambo ya YouTube bo le ka. Na YouTube vous abonnez et à n'avoir qu'à gratuit. Bah bisous à toi, je vous love quand on est dans le bac. Je vous love, je vous love, je vous love. Allez, bisous, bisous, bisous.